Kiambote Mukungwa se ye mwana tata mwana velela Mukungwa se ye mwana ye tata mwana velela. Tulendele kutovanda Seneto tata mfumu mbanza wetu bana bakutukulombela bakafulu watusikilize. Musa Ensamuza mfumu Yesu Kristo yozola kwamtata Nzambi wase yontwadi yomtata mwana wavelela bika kwa masikilanga munaitatukwa kwa yele se ye mwana itata mwana wavelela. Amen. O kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo. Lelo tozali na journée ya lundi le 28 avril l'an 2025. Oyo tomati na Yerusalem biso nyonso na ntina ya elonga ya mama mwindu oyo ezalaki na 1959. Lobi tolandaki mateyi na biso. Tata Molimo Santu mpe alimbolelaki biso ndenge nini ezalaka na ntango wana. Lelo mpe na ntongo oyo ezali na deuxième journée elaka ya Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na lobi ete lelo nde tokoyoka malako oyo bamvwala misato batikelaki biso. Yango biso nyonso tozalaki présent Malekaki na ntongo banda ye moko Tata Molimo Mosantu maloba na ye mpe oyo euti na maloba na Papa Diangienda Kuntima na ndenge alobelaka yango na 1985 na date ya lelo. Biso nyonso tolandaki malamu maloba ya Papa Diangienda, malgré bakasete ewumeli, kasi ezalaki trop clair. Biso nyonso tolandaki malamu. Abanzaki biso nyonso tozwaki likambo oyo epesaki biso mayele te, oyo epesi biso mayele. Biso nyonso tolandaki malamu manso malekaki na ntongo. Esi totondaki kaka tozala bana ya botosi. Ntango Tata alobi, toyoki na matondo, tobomba na mitema mpe tosalela. Soki toyoki, tobombi na motema, tosaleli te, ndenge ye moko Papa Diangienda alobaki na maloba na ye te, toza na niongo monene mpo batata bateyi biso. Soki tolebi te, biso nango yango tomoni ngonga. Sikoyo tokomi na montre eza liboso na ngai, 16h38 minutes. Papa, lobi mosala esalamaki te. Lelo esengeli mosala ya botongi esalema. Koloba ete totosa ndenge tokobima libanda, ngonga ekomi na biso mokuse. Bahonneur soki eleki na défilé, faki aleka mpe biso bapied gauche. Bakonzi na biso soki baleki, drapeau na batroupe oyo elandaka nsima biso bapied gauche, tobima kaka troupe moko ya batata mpe ya bamama elandi mpe ya bana mike. Esili, tozongi po ete tobanda mosala, mpo mosala ya kingelekela oyo toyaki nango emonana. Bafleur, remise ya bafleur ya baalliance ya mama Fliki na Faki, totya yango lobi. Talaka sikoyo, tokomi na 16h30, le temps ya kobima, ya kobongisa makambo nyonso wana. Nzoka nde tata mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, akolingaka 18h makambo nyonso esili. Surtout biso bamama, kotambola ekomi ya mpasi, kotala bisika tokotya makolo po ete tokóma bisika tozali kolalela. Ako programme na biso elanda ndenge wana, comme ça manso makende lobi. Elobi makambo nyonso ekoleka, me tokosenga na bakoriste, ntango bakosenga biso banzembo, tozala mokuse. Donc couple moko kaka moko wana mpe tosala te kozongela kozongela mpona kowelela ngonga, makambo nyonso. Mpe lobi oyo elingaki kosalema lobi na lelo, manso lobi ekoka kosalema. Donc koloba ete tozala bana ya botosi makambo oyo misato batata batikelaki biso yango. Mpe kaka Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, azali kozongisela biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Okomba Tata, Mwana, Tata Molimo Santo, amen. Bika twakulengelo moko.